Mpenza bokota mpenza na magasin, pam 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 pam, tout, eh? Tomona mpenza, tomona boye yango oyo tomonaki, oyo eza pour le moment le plus, le Rolex le plus cher du monde, hein? Catalogue euti na milieu congolais, montre kaka eza na facture, eza ngai yango kaka yango moko. Nayebi te so somona moto akoti na magasin asombi Rolex, nayebi te so mona déjà. Bon, tomona kaka balati lati misika bazwaka, toyebaka te. Bafacture eza te. Omoi so okufi lelo, so otikeli mwana na yo ake aketeka yango, obi ake nango na maison Rolex, babete bambata. Donc ngai yanga so nakufi, natikeli mwana ngai, mwana bayo bafongole porte na maison Rolex. Donc différence eza yango wana. Donc tozotriquer te, tozotambola na réalité. Donc to toevitaka kokosa po topesa bajeune oyo balanda biso mpe moi, parce que lelo lelo, frère, nayebi so eloko mo eza plus important. Omoi basapeurs oyo, tout basapeurs ya nzala nzala wana, basapeurs, mpo nga na plus qu'un sapeur, ngai ya likolo ya basapeurs, nayebi te soki ocomprendre. Parce que exemple yango wana, exemple yango, Gims abenga ngai. Omoni Gims, so même balobi no ke ofandaka na Paris, luka numéro ya Gims, ozwango te. Donc Gims oyo abenga ngai parce que acomprena ke garçon wana azomérite kozala na clip wana po apesa image ya sape na monde. Sikoyo bato ebele bamoya lelo batraite bato oyo basapeurs bakoma bapédés, oyo bakoma bato bakisi elamba, batyango na magasin, batyango 10 000. Sikoyo yo koma pédé, kende sikoyo bima na moninga no pédé, apo ozwa veste wana, ou bien kende simba kisi, obimisa veste ya bato na magasin. Eza na sens te. Il faut travailler, il faut bosser, il faut olamuka avant mwasi aketika bana na classe. Eloko bato bakokomprenaka te. Donc mwasi ava alamuka, abongisa bana, aketika bango na classe, yo so olamukaki déjà. Naye te soki comprendre message. Nazo comprendre badélire. Oyo na oyi yango, moni ke ngai na bango différence ya ndeni: ngai na prépare avenir, bango bana avenir te. Oza na papier te, avenir elongo banini? So toloba avenir, bato faut bacomprendre avenir na sens nini. Eza mama mbongo te. Avenir eza formation nini osala oyo lelo so mosala eza te, okozwa mosala na facilité, na sens wana. Donc na sens wana. Mais ndeko, tolobaka, tozonga, totala mwa nsima, tozonga. Bato eloba musicien moko boye, yo namoni yo mpenza okoti na magasin ya baBentley wana, 150 000, soki si je me je trompe pas, 150 000, 150. Mundele soki alingi asomba voiture, akozwa ata mwa crédit moko boye, azofuta na ye ba 1000 ou bien ka ndenge ezalaka. Mais yo oza noir, oa congolais, okoti mpenza na magasin mpo okende kosomba Bentley, eza te ke Opel to Mercedes to, ce n'est pas n'importe quelle voiture, opaye mpenza cash. Est ce que wana eza normal? Yo moko ozomona oyo eza normal? Bon. Eza normal na sens ke omoni bamusicien na biso, bafootballeur, tomona bato ebele, tomona bango na voiture, omoni kaka na car, mais omoni place asombeli voiture na ye te. Basomba yango na mosusu, asombi yango na maboko ya motu, akesomba yango na garage mo boye, garage mo privé. Mais yango nga sikoyo na bayike, bon, makambo oyo ezala na baÉtats-Unis, oyo ezala mpo baaméricain, faut toyela yango bacongolais. Bango bacongolais apréféré sikoyo, bandeko na biso bacongolais bapréféraka ke atala ne famille Kardashian. Soki famille Kardashian asali eloko moko wana neti moko wana na Kini, baapplaudir bango. Mais neti ngai, eza na sens te. Bamona yango aa te ye vanité de vanité. Bon, na sens ke nalobi ke bon, namona nanu banda bato nyonso batambola na baBentley, nanu moto akota na Bentley te, asomba voiture epa concessionnaire. Donc obimisi mbongo na yo, okoti songo osomba Peugeot, oke na Peugeot, osombi Peugeot, oza na bagarantie yango. Nasomba yango na sens wana. Bon, après wana mbila landela ngai, nayebisa mbila ntango nayibi mbongo na banki te, na mpe na bavocat. Bon, nakoloba mpe mbongo ewuti na Afrique, mais nakodévoile tous les basecret na nga te. Mais toya bana poto, ebika na poto, mondele akenda na Congo kuna, bakenda bayiba baor, badiamant, batu totunaka bango te. Mais so ekomi biso tobimisa mbongo, ekomi yo ozwi mbongo wapi, tozwa mbongo wapi? Mais non, wana zela, ata bango moko bakokaka eloko oyo osali wana te. Ngai nanu namona même mundele ake akei, bazofilme ye, abimisi mpenza bapièce 1, 2, 3, 4, 5, 150 000 d'un coup. Mpo osala mosala wana poto, biso toyebi ke bamisala ezala kaka ya ba 2000, 3000, 4000, mais wana ekomi baniveau mosusu. Mpo okóma na liboke ya 150 000 d'un coup, il faut travailler nayebi te combien d'années, yo moko oyebi, mais il faut osala. Babenga yango eza badélire américain. So frère, so oyebi te eloko ya liboso na biso ngamu na ya na anniversaire ya mbwa banda Congo ebanda ezala te, meme à l'époque ba Niarcos, l'époque ya papa Wemba ezalaka te. Osali anniversaire ya mbwa, ngamu na ya, ngamu na ya na hélicoptère na jour matanga papa Wemba, nazwa tosomba, nazwa hélicoptère na masa na ngai Geloro Ndema, tokenda na ye ntina Monaco. Na Noli Tambo, na Noli Tambo. Na Noli ngam na ya na double blouson banda bilamba ebanda na bia, banda bilamba ebanda ngam nalata deux blouson. Donc nalobaki pa parole sayebi naocréer yango na ye, nalobi ke naolata deux blouson, yango nalata yango na sape comme jamais. Omona basapeurs ebele balanda. Donc ngam na ya na ba nga na ya na baidéologie ebele. Yango nalobaki ke toya na car, faut oya na montre, parce que montre eza plus important. Montre na elamba, bato ebele bacomprendre te. Montre eza plus important parce que montre eloko osimbisa yango, elamba okosimbisa yango te. Différence eza yango wana. Donc nayebi te soki ozocomprendre. Donc montre okoki esimbisa yango, bapesi yo mbongo, mais elamba okoki esimbisa yango te. Siko il faut jouer l'intelligence na sens wana. Donc naya na biloko ebele na sa ebele baya nango te. Donc oyo tu basalaka déjà balandaka ngai. Mais non, makambo bosalaka wana, tosolola entre bafrère. Oyo ebele ebele tomonaka wana, oyo nalati sapatu moko eza na mapangu na Kine, est ce que mpo mbo amise galerie obe makambo wana bolobaka wana nyonso to ezalaka ya solo? Bon, lelo lelo so otali bien lelo, so olandi bien, omona bato tu bandolo babongo, frère, bato tu bandolo babongo lelo bavida, omona bango su te parce que bayaka na lokuta. Bamamona bacongolais oyo batalaka internet, bamona bango bato bazoba. Yo kolata chaussette no te, be chaussure olobaki eza na valeur ya lopango, eza impossible. Donc nga bato ya batrucage, bato baloba ba n'importe quoi, nga na cadre masolo wana te. Wana sozwi bango, opose bango question wana quoi. Ah. Et puis, est ce que bokipaka mpe ke taille sapeur, être sapeur veut dire ke elamba oyo olati, il faut mpe esimba? Eza te ke parce que bakomi yango Versace ou bien bakomi yango soki bakombo yango soki ndenge ebele ebele ndenge ezalaka wana, bayoshi banini banini, eza te. Il faut kotala mpe evanda mpe na nzoto na taille. Mais oyo mosusu tokomi komona na bana mike bazobanga, omona yanke moko abeti boye, ezopanzana kuna, ezo bana mike, mwana moke atali boye, amoni, akimi na kokima. Ezalaka nini? Est ce que bokontrolaka ke evandi na nzoto to evandi na obe ekipaka te? Bon, mambo oloba eza mpena important. Bato ebele bacomprendre te, surtout basapeurs ebele batikala baidée ya baniarcos. Batikala so otali même Niarcos ye moko andolata mpena Yohji te, andolata mingi bablouson ya Versace. Yango mona apesa mwana ekombo ya Jani. Sikoyo bacongolais bayebi te ke monde évolua. Omoni neti bafrère na biso balata baYohji Yamamoto. Eloko abosanaka, Yohji Yamamoto aza, c'est pas un grand couturier, c'est un prêt à porter, atongaka nde kaka normal quoi. Mais le problème est que zwa bafête nyonso ya baGrammy wa bafête nyonso ya bastar américain, omona jamais moto alati robe be veste ya Yohji Yamamoto. Ezalaka te, emataka jamais tapis rouge. Sikoyo bazaïrois faut comprendre. Babilamba yango neti ya matanga, limbisanga mpona nalobi te na critique. Nalobi emataka jamais, emataka jamais tapis rouge. Elamba emataka jamais tapis rouge. Zona elamba mobimba, moto alati te ya 40, 50, 52. Bino, bino, bino misatu bokolata elamba moko, akotonga elamba moko, basali yango taille 3, mais moto taille 40, 40, 50, 52, bino to bokolata yango, eya na sens te. Nga ndo olata baYohji, mais nga kutu ko Yohji apesa nga kanda moko boye, na regretter bambongo na nga nabebisa kala ta na ndo olata baYohji. Lelo mode echangea. Sikoyo congolais akanisaka ke omoni basapeurs oyo ya nzala-nzala oyo akotaka na magasin, asombi elamba na loyenge, elamba lelo. Banani wana lisusu? Banani wana lisusu? Awa totangaka bakombo kwa banani wana lisusu ya banzalanzala, eh? Nga moko na bando otanga oconfirme oyo nga nabangaka te. Awa eza vérité polele polele, sans trucage. Donc nga natangaka, yo olobaka ke oui ye nga nakotanga, naza na problème te. Bon, yo kotanga do yo tanga wana. Nga nazotanga neti moto moko nayebaka atake sapeur, ye alobaka ke toujours ke ye nde mokonzi ya ngaba. Donc aza na basabaki moko esomba na mapango, Didier Zongo. Ye otanga ye te, aya na monde asapi na loyenge, ye udu otanga ye te. Ah, c'est que Didier Zongo aza sapeur te? Te, aya na loyenge, ayebi mambo asapi te, ayebi. Ayebi opesa, oyebi tala, oyebi kokota na kati ya salle, bato tu bafandi, olati bien, okoti mpena bo, bato tu basepeli. C'est un art. C'est un travail à faire. Donc nga ti omona nga nalata, omoni nga nalata sape comme jamais. So babengisaka ye na sape comme jamais, mbele Congo epola. Mbele monde, mais monde, mais Gims wanga oseka ye. Omoni Norba, Norba mbala liboso natangi, Norba na papola ye na sape comme jamais. Ando tia makele na mama bilamba, mais fara fara akima. To basenga biso tochanger deuxième fois akima. So otali place nga te na Gims, nakuta ye atelemi na Gims. Nakuta ye batelemi. Tant na beta, tant na beta, tant na beta na bimi boyo Gims apusa ye. Atie ye mopanzi. Abi yo te. Va disqualifier. C'est logique. Mama bilamba c'est la technologie. Monde a évolué. Yaka na elamba o mokili kosepela. Eh bato obenga yo. Ouais. Eh, okoya kolata kaka na loyenge te. Donc biso toa bato toporta deja gara, topesa baimage, topesa banzela oyo bato balanda. Donc na sens ke ye déjà tia ye na mopanzi. Donc bon, tokomi epa Nikes Bayaka. Ngata kobanda otanga. Ye akoma musicien, ye masolo bilamba na ye na gagna ye na groupe na ye nazwa na omoni na banana liboso ye na solo wani boye nayebi se yo master na ngai po omoni bango tu nde bazana tola ba master okopana ntango nakoti guerre na bango nayebi se nga nakanisaka neti baza ennemi, donc baza baennemi. Tozalaki ba master yoka, tozalaki ba master. Latino, yo oza moto ya latino, bango baza bato ya viva. Tozalaki ba master, bozalaka baennemi. Tozalaki ba master. So tokutani na bango, topesana mbote, tozala ensemble, mais bango so bake vivre na muzika, nga na moto nga na moto ya latino, nga fana azalaka différent na bango mpo nga na ye moto ya oui. Siko problème eza ke soki nayebisa ye ke so okoti guerre oyo nasopa yo, naoganye yo, naganye groupe na bino mobimba. Batiela nga tembe, bomoni ndenge suka guerre nde ebanda na suka nango ti lelo. Mpe so akoma musicien bongo eza nga ngam nakomisa ye nduliste. So bakabwana, ngam ngam na panza bango nde bakoma ndambu ndambu ndambu. Wana eza mpo na mutu moko. Nga nasalaka nde baloba histoire se répéta. Nga asalaka eloko Hitler asalaka à l'époque aodirige Europe. Na minute oyo eza nga moto akosa o te. Place bango batelemi, place bafandi, so nga na ye wana bapalangana, motu moko alata koleka nga te ti lelo. Donc exemple emonana deja ke nabeta baforme oyo ye akopusa oyo etinda ye ke akebatama na musique. Omoi so mwana mobali oyaki saper, oke kota na musique, cela veut dire mpo akipanga ma bilamba te, nakomi musicien. Donc cela veut dire quoi? Kende ofanda kuna, ye masolo ya bilamba kutu okotanga ye te. Ye fo obeta ye masolo mona bafali, baFerre Gola, baHéritier Wata. Donc ye fo tia ye na baliste wana na mama bilamba. Nga nabengana ye déjà, ngai si nalongola ye, nabengana ye, akoma na bakamani mosusu bapede atambola na bango wana. Donc bango kutu batia ye mopanzi, ye kotanga ye te. Bon, tosote nani lisusu? Bon, okondima quand même Trésor Ngando, papa ya Yoshi. Eh pardon, nga bagarçon pamba pamba otangelanga bango te, dotanga motu mosusu. Wana pa. Eh, bagarçon nganda na ata na bango te. Nga na niveau likolo na ata na bango te. So so bazalaka, so ezalaka bango mbe Gims abengisaka bango ti babengaka bango te, basote bango bazwa ngai na Suisse. Donc cela veut dire que naza plus important. Donc tanga motu mosusu ye te. Bamélomane, bokomelaka nga bakombo ya basapeurs nyonso tu totunaka ye, parce que mokonzi ya sapeur yo yo awa. C'est la principauté, c'est la principauté Master Ken West Jésus. Donc nde na boye numéro 1 mondial, yeah, ngam na dirige. Nga en tout cas nga nalobaka bato yango balata bayoshi wana, est ce que yoshi wana bacouleur mosusu ezalaka te? Mpo namonaka bango nyonso tu balataka nete bato baza na matanga, donc noir, tout, tout, tout en noir. Yoshi asalaka bacouleur mosusu? Bango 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 ba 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 tintin, bango tokokontaka bango te. Bango bame bilamba, mama bilamba, tokokonte bango te. Place biso telemi, toprésente élégance e yoji okotyango te. Bato bayoji barêve, monde évolua, baza bapongi baronfle. Ntango bato balata bien, bino bolata bayoji mpona nini? Oyebi, oyebi pourquoi? Soit aobanga tai, soit azobanga akolata ndenge alati jaquette nanga boye, akolata boye te. Soit aobanga akomema élégance te, akangama. So abi alata ndenge biso olata, ekutaka cher. Elateli na biso ekutaka cher, mais elateli na bango yoji bafacilita bango eza lokola elateli bakongolais ya Brazzaville ba basapeurs. Mais elateli ya bakongolais ya Brazzaville ya to simple veste, ozwi cravate rouge. Ozwi chemise ya bleu, ozwi chaussure so ya couleur nini. Donc bato ba Yohji natiaka bango kaka liste mona ba ba Congolais ya Brazzaville. C'est trop simple. Mais so bayebi alata lokola biso, opesa mutu goût, mutu afandi na ndako na lobi te, mutu alati bien. Eh papa, yo moni nga nde nafandi, bomoni Gims, c'est un millionnaire. Afandi na ndako na ye, alali na pongi, alali te. Alota alobi ayisi père na bango ke lukela nga garçon wana nasala ne clip. Eh, o mérite. So naye mpo na Yohji mbele nayebi te. Hein? Eh, ba mélomane bakomi mutu kombo ya mutu moko boye eh, fils Edungu. Tia ye na mopanzi. Ye asomba asu te. Kala nde adosomba bien. Mais asomba asu te. Ye kutia ye na mopanzi asomba asu te. Donc eh, akoma na ye karakasa pamba. Te, ye akufa. Akufa. Ah. Ouais, donc, ye disqualifié. Donc akoma, ah, donc akoma na ye donc mbwa asila mino. Eh, ye omone ba héros déjà, héros déjà Ernie. Ba héros mona héros elebisa amela supu, amela supu, supu makoso. Donc tala, eh. tia mpanzi. En tout cas ba mélomane bokoma bokoma tout bokoma bokoma ba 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 eh balobi siko norba norba tobeta nanu oyo ya congolais mosusu ya ngambo mosusu norba oh, oh, bon olobaka kaka aza saper obe aza saper obe azomekameka kaka norba norba saper te aza nani kasi mpo na yo norba euh, aye na comédie na ndenge asap c'est un comédien donc mama bilamba ayebi kolata te donc bilamba oyo bango balataka wana mutu to akolata yango ya facile mais kolata norba ngai akolata lokola ye différence eza wana ngai akolata lokola norba norba akolata lokola ngai te différence eza yango donc mama bilamba norba botyaka ye te parce que na sape comme jamais bino momona technologie donc so azalaka saper alinga abunda guerre na nga donc ti abunda guerre te donc nga mpo na nga mpo na bato mosusu aza saper mpo na nga nga mpo na nga eloko te donc ye kutu totanga ye te Donc na groupe bon tozongi nanu tozwa ensemble na bango na groupe wana ba mbibenga soki ba El Qaïda ondimaka bango puissance na bango ba délire na bango to ondimaka bango te soki basangisi bango nyonso ozo comprendre te ozo comprendre te nasi ba bato batala biso ba aide yo ngam na panza bango omoni bazalaka groupe bando tambola bana basi na bango na bana ngam na ngam na kabola bango nga nga ngai ndo moni nga na fandi bo ngam na kabola bango na numéro 1 donc ngam na kabola bango nde bakabola bakabwana ndambo ndambo wana mpo na guerre oyo guerre oyo nabunda na bango donc babaa na ngai nayebi bango babaa na ngai nayebi bango lokola poche na nga oh. nayebi bana chef na bango numero 1 oyo wana otangaki kombo ya mibale ya misato ya donc na ngam na gagna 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 bango ti lelo mpe bakoka te bamosusu bamosala bamosusu bakoma bamusicien bamosusu bakoma moko moko na bango kutu sele oyo moko na bango kutu bango moko na bango wana.